Shalom mes bien-aimés dans le Seigneur. C'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. Nazalaki yakolala. Mais ce qui na yosa la émission à Boutou, c'était vers le soir. Elie a quitté sa camote liboso ba prophète Abaye. C'était vers le soir. Banguna ya Yesu ba chanzaka langage. Oh ba finga kai blezebul mutabakisi. Ba yaka balobi que cet homme c'est un fils de Dieu vivant. Nengina yebi samutumoko. Omoni muto benga ka master, ma copine, mon cher, mon ami. Ba yeba ka moninga malamu o ya defandako na likambata yozate. Moninga no malamu c'est quelqu'un o ya zo defendre yo. Atana simana yo. Omoni soki moninga na saya yo soki ayoki likamuno ifwa sirika nzambe kuta lobi je serai l'ennemi de vos ennemis l'adversaire de vos adversaires nengina yebi samutumoko l'ennemi de mon ami c'est mon ennemi. Le frère de mon ami, c'est mon frère. Omoni a parti à l'élo. Hein? Moninga na yo eza oya zo défendre yo na sima na yo. Moninga balamu eza oyo soki a yo kiri kambu na yo. Aye kwe biso ya ya ndeko nanga. Tali kambo balobi nanga bosololi na kimia. Me moningu a yo kali kambu na yo. Aya kotu na yo te. A kritika yo, a finga yo. Boya ye. Je parle tant que prophète. Biso toleki nzambe na bolingote. Mukolo nzamba trouve que Satan alinga sakana bwa ka Satan na se. Ezaba to sifo bwa kisango. Ba relation msu sifo bwa kisango. E simba ki teto continue poani. Tozai ba ninga na trouve yo bisala sala. To kabwana sans problème. Loba prophète voyant dans lobi. Bo partager message. Mon ninga leza oya defanda ko na simano. Oya defanda ko te boya ye. Oh, yo za banque bando so abu zo ba ya batu. So ebi bato nyo so sala mabe ba zaka prey en senga pardon. So ko sengi pardon ba liboso ba limbisyo. Imba ba limbisyo. Yami sa to to kabwana. 081-375-2794. 081-375-2794. To kabwana sans problème. Que le Seigneur Dieu vous bénisse.